Innovation na makambo ya mpepo tope aviation na RDC. Compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana tedi et commandé domaine na ye. Après réception, ya premier Airbus A330, oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde suki saka masolo ndimela ngai mwana Kongo que CAA auti lisusu ko bambola koko na botu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion esika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boebondi melangai que mon côté na terrain po ezalana nute et comme les lontimba nanzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso yaka yango yo bozwa lix ezanango net soki o matio kitana ote po confort nango ezana ba anglais nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique et bongo bozo ya mibale yango yo nyonso ezana excellence pe noblesse moko hors pair boye bape bosimba que Airbus A330 eza ba marque ba avion oyo bomodaka na international ba compagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Matshaft pe ba pays européen ebele kutu batu ya bafaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango pona kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini télé oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotika la koyoka yango te USB na pointe pour na chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA et combien eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pona bino bosalaka bafaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo uti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi Ngonga koki mnyoso bosepela kolanda info lingala journal ya peuple pona peuple mbote la bino bisika nyonso tu ozwa mito fungola basango na biso na ngamba présidence pona kotalisa bino ndenge chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambaki mokola mardi 23 août na oya président honoraire ya Nigeria Olusegun Obasanjo ba détail élément oyo bokozwa yango na édition na biso ezali koya totikala kaka na ngamba présidence pona kotalisa bino lisusu après audience na ye boyeba ke président de la République a se précipité kimbango kuna na lemba imbu epai wapi akendaki ko inaugurer nouvelle usine ya traitement d'eau ya régie des eaux bolanda ba détail et élément eau. Mardi 23 août 2022, président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a inauguré usine ya production d'eau potable ya Sikakuna na Lemba Imbu na périphérie ya site ya capitale. Yango eza situé na trentaine ya kilomètres ya centre-ville na confluent ya ba rivière Njili pe Lukaya. Usine ya traitement d'eau ya Lemba Imbu ezali bongo na capacité ya production ya 35 000 m² d'eau potable pour la première phase opérationnelle et Sengeli est atteindre 2 fois 85 000 m² d'eau na troisième phase na yango. Usine Oyo eko desservir na premier temps par commune populaire Yandili pe ya Kimbateke et pa wapi dessert en eau potable ya régie des eaux et causé la kabango ba problème depuis ba décennie. Régie des eaux a érigé ba gros collecteur na circuit à 30 km jusqu'à Ibia quartier Njili Saint-Thérèse avant et se connecter na réseau domestique préexistant na ba phase 2 P3 usine ekopesa mai na ba commune ya Tchangu mosusu to monibongo pe lisusu ekopesa mai na cité universitaire ya Inikin pe na parti mwa moke ya Mongafula balansa
le 1er juillet 2019 travaux ya construction ya chaîne ya traitement d'eau oyo ekenda na captage tina pompage oyo esali bongo 3 ans. Usine ya Lemba Imbu ekomema quelques innovations opérationnelles oyo eza ko comparer na 4 autres existantes. Totangi bongo station ya captage oyo bazui compte na niveau ya étiage critique ya rivière Ndili en clair même soki na niveau ya rivière ezali na maite usine oyo ekozangaka mai soko mokete lisusu na particularité ezali bongo télégestion télécontrôle ya ba compartiment ya traitement na yango à partir ya basali ya contrôle ba expert technique ba kobanda ko surveiller elongo circuit pe banda ko démarrer pe ko arrêter ba machine même na distance grâce na ligne électrique spéciale ya 11 km oyo ba tirer yango depuis station ya Snell Kimwenza usine ya Lemba Imbu et ko banda désormais ko fonctionner 24 heures sur 24 heures yango eza ko disposer na réservoir moko ya monene ya 5 km ya station na yango mise en service ya ba nouvelle usine oyo chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kosala ezali usine oyo pai wapi ezali kopesa sa réponse appropriée na objectif ya ko améliorer quotidienne oyo population congolaise bazali ko vivre particulièrement ya ville province ya Kinshasa oyo ba confronté yango na pénurie d'eau potable na trimestre moko chef de l'état Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ako inauguré usine moko ultra moderne ya production d'eau ya Mbinza Ozone na phase ya suka usine ya ozone ekozala na même capacité ya production na oyo ya Ndili epai wapi ezo considéré ti sikoyo neti usine moko ya monene station ya Lemba Imbu ekobanda ko occuper deuxième place na terme ya ba phase DP3 na yango ville province ya Kinshasa akoleka na 4 P6 usine ya régie des eaux totangi bongo Ndili Ozone Lemba Imbu Ngaliema Itex Africa Kintuka Pelukaya 1964 à 2022 et Salibongo 58 ans depuis parti Lumumbiste unifié par Luna Mokuse et Zalaki Bongo créé ba militant pe ba cadre ba yaki ebele pour célébrer événement oyo cérémonie et salemaki na siège ya parti na bango oyo ezwami na 4e mairie limité Michael Bustoto azalaki kuna na compte ya info Lingala. Siège ya parti Lumumbiste unifié Paluna Mokuse ya trio de la Renaissance na 4e mairie limité ezalaki ya koyinda na ndenge ya kosakana te ba militant na ba militante ba utaki bipai na bipai ba sopanaki awa neti banzoyi ezalaki système ya nyata moninga senga pardon pour place ya kotia lokolo ezalaki te ezalaki na cadre 58e anniversaire ya parti 22 août 1964 22 août 2022 58 ans d'existence ya esengo ya constance pe ya résistance to ya kolendisama malgré kokemba kasi 58e anniversaire oyo ezalaki célébré na symbole ya résistance pe fidélité oyo etalisamaki na mobange na ambiance oyo sur place tomonaki présence ya bakadre ebele oyo barépondaki présent bamembre ya bureau politique ya parti baprosec pe bato misusu ebele madame Aurélie Batumike secrétaire permanente pe porte-parole ya Palou nde a représentaki secrétaire général pe chef du parti le professeur Willy Makashi yende azwaki mokumba ya kotanga discours na ye liboso ya bapaya bamembre ya baparti frère ya union sacrée ya bamilitant na bamilitante très molende ya Palou atangaki yango na lopoto. Je voudrais saluer votre ténacité dans votre attachement au Palou. Kasi permanent adjoint Robert Ngambi nde ayaki kolimbola yango kitoko discours yango na Lingala makambo nyonso oyo secrétaire général pe chef du parti Willy Makashi alobaki. To accompagner celui ton peuple à sa la choix na ye. Mais na yango alobi
Palou azali déjà komibongisa. Na candidat à Piso. Lokola tozali membre ya Union Sacrée. Lelo lisusu. Occasion nous se pèse à Maka. Lokola lelo. Palou a réaffirmé lisusu à lobby. Président Oyamboka lelo. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. J'allais ajouter mon quantomola. Lokola constitution spéciale sous Makoki. Il y a un candidat en 2023. Palou Tokochi Aye Maboko. Peu avant, Boyebake Permanent Ngambi a brossaki historique ya Palou depuis création nango le 22 août 1964 na parc de Boak actuel jardin botanique na commune ya Gombe et puis ya patriarche Antoine Gizenga Fungi alobelaki parcours politique na ye 55 ans de règne local secrétaire général chef du parti depuis 1964 ti 2019 Simane Kokufa nde Lugi Gizenga ponamaki na bureau politique local secrétaire général AI Titango akufaka le 3 juin 2020 oye fongolaka bongo nzela na deuxième congrès ya Palou pour na kozongisa légitimité na tête ya parti oyo esalemaka na centre ngande ya Kitambo professeur Willy Makiashi nde aponamaki pour na kokumbela avec impact pe idéologie parti oyo secondé na maître Didier Mazenga Mukanzu lokola premier secrétaire général adjoint actuel ministre et intégration régionale et francophonie et l'ongona deuxième secrétaire général adjoint Justin Kiluba. Tikaton Lobake, les 58 ans après, Antoine Gizenga, milito ya Palou, tikali caractérisé na fidélité légendaire, veut dire changea jamais. Namasto mususu bosengali koyeba ke honorable Rigobert Takumunde ya parti ensemble pour la République oyo ekambamaka na mwana mboka Moïse Katumbi asangisaki samedi 20 août na siège na bango kuna na bare na commune ya Ngaliema ba interfédéral nyonso ya Lukunga epai wapi balobelaki mwa moke makambo oyo etali parti na bango. Honorable Rigobert Takumunde oyo bana nyonso ya Lukunga ba mesala kobenga ye yaya ya baleki asangisaki ba interfédéraux nyonso ya district ya Lukunga mokolo ya samedi 20 août na ba après-midi kuna na siège ya interfédéral ya ensemble pour la République oyo ezwami na bare Binza Ozone toujours na bokambemi ya président na bango Moïse Katumbi Chapwe. Na occasion pona kolobela mwa mokie maemaso bazali kolekana na kati ya parti na bango pe koyeba na kosangisa makanisi pona koyeba lolenge nini basengeli basala pona botombwami ya parti na bango ensemble pour la République mingi na district ya Lukunga Peko bunda makasi pona 2023 babimisa ba député ebele ezala na national topé na provincial na micro ya info lingala boyoka monsieur Jean-Paul Mukadi ya fédération Mongafula ndenge a expliqué. Je sais parce que moi je veux pousser un peu bien dans l'élection. Alors pour pousser un peu bien dans l'élection, tu vas dans la terre tu vas dans la point de mission de Kanisi. On aura besoin de Kanisi non. Fédération nyonso ya Lukunga cette fédération tokutana comme ça tovanda tomeka kotala nini tokosala pour la terre ye mokope yaya ya baleki honorable Rigobert Takumunde mwana Lukunga ya tongo atalisi boye na mokona lelo ezali kokutana na ba fédération nyonso ya Lukunga ezali parce que tolingi toyeba ndenge tokopréparer 2023 parce que comme Angers bandi il fallait tous aller beaucoup plus dans le terrain parce qu'il y a eu d'abord adhésion massive à niveau ensemble maintenant tout le monde capitaliser l'adhésion à l'union souveraine et l'union pour la côté tu identifier par mot tu vas faire par niveau puis tu vas le monter à la banque mon mon pour tout ça l'activité autour de ça on a balao na avant que tous on a parlement de ça tu dis que maintenant la fédéraux batu bazali to benga ba autorité locale ba modo ba li base li poser moko na moko ba li désidérateur population. Première dame
la République démocratique du Congo, Denis Nyakero Tshisekedi Azalaki week-end eleki na échange na honorable président ya Assemblée nationale Christophe Mboso Nkodi Mpwanga pour le dossier ya avant-projet ya loi relatif na protection ya ba victime ya ba violence sexuelle liée na ba conflit pe ba crime misusu na République démocratique du Congo. Stéphane Skande Nathalie Kaila Bazalaki kuna na compte ya Info Lingala. Bokutani o ezalaki na but kaka moko avant projet o ezali ko porter ba principes fondamentaux relatifs na protection ya ba victime ya ba violence sexuelle liée na ba conflit pe na ba crime grave na République démocratique du Congo. Depuis table ronde o ezalaki organisée en octobre 2021, distinguée première dame ya RDC Denise Nyakero Tshisekedi accompagnée na quelques membres ya commission ad hoc multisectorielle ya Fonarev bayaki ko sollicité et pas ya speaker ya chambre basse ya parlement Christophe Mboso Nkodi po ete na lombango tango ekekende na gouvernement projet ya loi oyo ezali examiner pe adopter et pas ya ba élu ya peuple na ngambu na ye président Mboso Nkodi alouaki démarche wapi epai ezali ko s'adresser directement na ba victime oyo bazali kozela réparation pour na mbala ya liboso na République démocratique du Congo. Championne ya prévention ya ba violence liée na ba conflit abimaki na audience oyo très rassuré na accompagnement pe na soutien ya législateur pour na suka ya nyonso ba victime bazwa réparation epai ya l'État. Nansima Bosimbaki, Institut supérieur d'études parlementaires ISEP, na mokuse efongoli déjà ba porte na yango po na ba inscription ya année académique 2022-2023 o ezali ko salema na système ya LMD ndenge héritier mapindemi atalisi. Institut supérieur d'études parlementaires ISEP na mokuse ba fongoli déjà ba porte na bango pour na inscription yango e bandaki depuis le 1er juillet pour na oyetali année académique 2022-2023 na système éducatif LMD ba inscription e kokende ti le 10 septembre yo mutu olingaka o comprendre na molai ba tâche parlementaire même yo ozali député topé sénateur en fonction occasion yango yo epesameli bino na ISEP po na kosunga population ayeba kosalela malamu pe komanyola likambo etali démocratie boye ba faculté ezali ebele toza na faculté ya sciences juridiques pe administratives kuna toza na option lokola droit parlementaire toza na faculté ya sciences ya information pe ya communication kuna toza na option communication politique et parlementaire na oyetali sciences techniques de secrétariat toza na option secrétariat des institutions parlementaires et interprétariat toza pe na faculté administration et gestion des ressources humaines kuna option ezali administration et organisation du travail parlementaire pe assistanat parlementaire. Enfin, sciences ya informatique de gestion kuna toza na option programmation pe gestion informatique des institutions. Na ISEP kuna okoyekola okozwa ba enseignement kitoko baza na de vacations ya liboso ezali bongo vacations jour ezali kobanda de 7h30 à 15h30 ya mibale ezali vacations soir kuna ba cours ezali kobanda de 16h à 20h30. ISEP ezwami wapi kanga adresse oyo malamu avenue Taboulay ex Tombalbay numéro 1353 quartier golf na commune ya Gombe na kati ya Notre-Dame de Fatima. ISEP eye pour na formation na bino ozali député ozali sénateur même ba oyo bazali en fonction to ozali assistant parlementaire to pe suppléant to pe olingaka kosalela yango ISEP ezali wana pour na formation
inscription na bino eza pe na centre de recherche en études parlementaires kuna baorganizaka baséminaire ya kafu pona koyeba batâche parlementaire nyonso boye na boyinde oko renforcer bacapacité na yo bokende na lombango pona bainscription ezali kosalema pamba te baplace ezali vraiment limité boye pona barenseignement nyonso esengeli kocontacte secrétariat académique ya ISEP yango ezwami toujours na kati ya Notre-Dame de Fatima na commune ya Gombe tope bobenga na ba numéro ezwami na se ya écran na bino ISEP elobi démocratie ekomanyolama bato nyonso bako comprendre ba tâche parlementaire. Kuna pena ngambo ya itemat ndolo ba inscription ici et bandi pona année scolaire 2022-2023 ba parents bo welisaka ndenge Michael Bristo to Stéphanas Kangi batalisi. Oyo bozalaki kozela ekomie inscription pour l'année scolaire 2022-2023 na formation scolaire ya mokwake oyo ebongisaka avenir ya bana na bino Institut technique de météorologie aviation et télécommunication itemat ndolo na mokuse. Ah oui, kozela na yo lisusu te papa maman pona ko inscrire mwana na yo po ba inscription esi efongwami ko bana na classe ya 7e ti na 6e des humanités veut dire bana nyonso basilisi primaire itemat ndolo eza kozela bango pona kokoba secondaire ya malamu eza ke awa inscription eza nango ofele kasi test d'admission nde eza obligatoire po mwana ndimama awa na itemat ndolo bokokuta ba section ndenge na ndenge lokola aviation civile électricité générale mécanique générale pe électronique oyo na kati nango eza na 3 options mokoka lokola radio transmission commutation pe électronique industrielle mwana kaka asala choix na ye itemat ndolo yango moko eko s'en charger na formation na ye kasi bosimba pe boyeba ke na itemat ndolo tango mwana aza kosilisa azwi diplôme na ye kaka kanangi aza mbala moko capable ya kobanda misala na ye moko privé to akoki kutu déjà ko travailler dans l'entreprise en tant que technicien pe ako se défendre kitoko enseignant awa baza ba vrai chevronné na ndenge ya 2 fois te cours etambolaka na théorie na pratique nzela moko neti kaka bamapasa po baza na baatelier pe balaboratoire ekuba devise awa ezalaka nde excellence. ITMAT, c'est une école d'application de l'ELISTA. Dans cette école, nous avons plusieurs options: électronique, mécanique, électricité, aviation civile. Et j'ai choisi l'électronique car c'est ma passion. Mon ambition a été l'aviation civile pour être contrôleur ATC ou travailler dans autre cadre aéronautique. Je suis en 7e, je viens ici pour être un expert en nouvelles technologies d'information et de la communication. Chers parents, je vous demande de venir inscrire vos enfants à l'ELISTA et vous ne serez pas déçus. Monako banda sikoyo kaka ndenge tozoloba itemat ndolo na commune ya Barumbu na kati ya Istandolo welisa papa mama po ba place eza limité itemat ndolo nzambe ya formation technique. Pona bato nyonso balingi kozala coaché na makambo etali libala bolandaka tango nyonso magazine mariage pour la vie ma vie na mokuse elongo na homme dédié Micho Olenga Kunga yango elekaka chaque jour na Congo na Nouveau Congo na ngonga ya 21h30. Ngonga ekokie ngonga ya ba marié to ya babalani ngonga na bino boza ko aspirer na libala ezala bino ba oyo boza na kati ya libala kasi ekomeli bino bololo. Mariage pour la vie ma vie na mokuse magazine télévisé pour na ba marié yango yoye avec l'homme de Dieu bobenga le coach Pasteur Micho Olenga Kunga azako palola bakati vedi bakati mini nyonso na o etali libala magazine spécialisé na masolo etali libala pe famille ezako traiter ba conflits conjugaux ba problème émotion makambo etali intimité etali mbetu oh papa kokaka na ete oh mama zalaka propreté oh couple komi pene ya kokabwana pona kozanga koyokana mariage pour la vie avec le coach Pasteur Micho Olenga Kunga ne solution. Rendez-vous pesika se moko pona kosukisa ba problème conjugaux eza se awa
Pasteur Micho Olenga Kunga le coach aye kolakisa bino libala eza kitoko, libala elengi, libala les lieux où il fait beau vivre esika malamu bolula libala ozana ba problème intime bulu yeke koti na couple bokomi pene koka bwana oyebi to solona nani. Pasteur Micho Olenga Kunga atieli bino coaching en place ko hésiter komona yete okoza ba orientation ba conseil ya mokwake mikolo nyonso atikeli bino espace oyo bokoki komona face à face bobeta masolo ya kati bolanda chaque jour émission mariage pour la vie à partir ya 21h30 diffusion pe na ba 13h30 mikolo nyonso tolanda ngo pe na YouTube mariage pour la vie TV oza mobimba ozwi véritable coaching nyonso eleki malamu libala elengi chwa kisi ya libala totosie mwasi mosusu yokobala nzoko misongelili wana pono akobebisi. Wana bino nyonso bozana problème ya suki to pe ba poil produit Tomexil eza wana pona bino yango ndeza solution ya solo penza e bokozwa yango kuna na matete banunu hérité mapindemi apesi bino pa détail non. Produit Tomexil eye po na bino nyonso bozana ba problème ya suki basi pe mibali meme bana ozana ba problème ya suki ebimakate libandi ezali kokola ba poil ezali te produit ezakaka moko babengi Tomexil oyo ekoki kosoigner yo ekopesa yo solution pe ekosunga yo libandi ekosila pamba te ezalaka maladie etekami esika moko kaka na quartier banunu un numéro 1 na commune ya Matete osombi produit Tomexil et soigner yo. Tomexil eza kisi ya suki. Tala neti ngai nazawa depuis kala na yebi banani bazayaka wa bazara na suki te suki bota ba témoignage ezali bomoni pe na bilili. Eza lokuta te kutu ba photo bozomona ngai mutu nakangaka yango. Ba photo ebele eza na téléphone awa soko ye ba liboso wa bomona kolakisa yo. Tomexil eza vraiment traitement eza wana tango mutu aye liboso totala na suki na ye. Tango tokotala suki na ye ba produit ezalaka mibale tango mosusu tokomona suki na yo oyo okosalela directement Tomexil te tokobana na pomade na biso. Moto tokopesa pomade akozwa pomade akesalela na ndako ti tango pomade esili akozonga rendez-vous epa na biso. Biso ne tokotala pomade asali suki bandi kobonga ese akontinue na pomade to suki ebongi akota mbala moko na Tomexil. Omoni nde tosalaka recteur nde komoni tokomi na mire wana meka okopesa sango ça veut dire eza kisi ya pota libumu. Eza na kisi moko te na Kinshasa wana koloba o eleki recteur. Tango tokomi meka okopesa sango. Tango koya omona ba kisi nyonso eza wana tokoyebiso kisi oyo eza pona boye me recteur na yebiso eza kisi ya hémorroïde. Eza kisi moko ezale hémorroïde ebimaka libanda. Ezalaka ebimaka te. Tango topesi yo conseil nanu kote hémorroïde osali kisi na biso yonde komemela biso sango. Na cadre pe ya élargir ba activité na bango ONGD de la forêt à la pharmacie DFP na Mokuse bazali ko recruter ba agent marketeur moto nyonso azali intéressé kende na quartier banunu un numéro 1 na commune ya Matete et pa wapi recrutement ya ba agent commerciaux pe ba marketeur ezali ko salema okozala embauché pona kosala mosala na laboratoire Toramac. Journal ya pepe pona pepe yango ekomi na suka merci mingo na Nathalie Kaila Kapenda oya skumbelaki édition epa ya pazalaki assisté epa ya Christian Luendepe Jadino Malembe na sima caméra tozalaki bongo na Igor Tingi montage Simba Makina Christian Kiangebe ni pe Fabrice Lundombi journal ya pepe pona pepe zaka supervisé epa ya Héritier Mapine mbande kobotika malamu ngana bino to monani moko na lobi kimia na koles o mabota mabino au revoir. Innovation na makambo ya mpepo
tope aviation na RDC compagnie africaine d'aviation CAA na mokuse alela yango minu na nenga kosakana te di ekomande domaine na ye après réception ya premier Airbus A330 oyo CAA yaka nango mikolo eleki yango nde sukisaka masolo ndimela ngai mwana Kongo ke CAA auti lisusu kobambola kokodikoko na ebotu na domaine aérien avec arrivée pe réception ya deuxième avion ya sika Airbus A330. Airbus A330 deuxième frappe yango yo ya mokwake na mapate RDC ya boyebondi melangai ke mon côté na terrain po ezala nanu te ekomi lelo ntimba na nzuzi veut dire mapasa Airbus A330 ba avion ya mokwake ya liboso eyaka yango yo bozwa lix eza nango neti soki omati okita na yo te po confort nango eza na baangle nyonso kobanda na bakiti na couloir na first class na classe économique ebongo bozwa ya mibale yango yo nyonso eza na excellence pe noblesse moko hors pair boyeba pe bosimba ke Airbus A330 eza bamarke ya baavion oyo bomonaka na international bakompagnie aérienne de renom pe crédible nde basalelaka yango bokokuta yango na bamboka lokola Allemagne veut dire na Machaft pe bapays européen ebele kutu bato ya baaffaire pe mingi ya minene na monde mingi basalelaka yango mpo na kitoko pe bopeto na luxe na yango surtout mécanisme ya sécurité eza nango chaque siège ndenge kaka boza komona eza na mwa mini tele oyo kotalela bafilme ennui, fatigue, okotikala koyoka yango te USB na pointe pour le chargement ba téléphone tope ba utilité mosusu Airbus A330 ya mibale ya CAA ekomi eza na deux classes first class pour na bino ba grand monsieur na ba grande dame pe ba personnalité misusu ebele avec 36 sièges classe économique pe ezali pour na bino bosalaka baaffaire pe bato nyonso ba amoureux ba voyage avec 267 sièges mokoka sala voyage dans ba meilleures conditions ndenge nanu ezala te avec Airbus A330 ya mibale ya CAA avion ya sika oyo euti kokoma ekwei deja na mabele timba na nzuzi lelo mibale moko te na Congo bana Congo pe bapaya basepeli oui CAA mfumu na ba innovation deuxième avion Airbus A330 yango ekomi